Capage TV. Capage TV. Denis Lessie aza mama moko abimisaka bato monaka mabe, ouais, eza ya solo. Bato monaka ye mabe ka mpo aza pasteur. Koma aza tantôt akoti mama wera, tantôt ake répétition ya boye, warrior lili ye moko wana esumaka bapasteur. Or il ne faut pas seulement suivre Denis Lessie na esprit ya buzz, faut aussi prendre en considération certaines choses qui sortent de sa bouche. Na ndenge aloba ye misama wana, deuxième mwana. Ça peut être vrai aussi. Soki bato nyonso bakomprenaka mosala ya Nzambe, objectif ezala moko, kogagner baâme, bitumba ekozala te. Soki biso nyonso, ata awa église eza, lopango elandi église ezali, mais tous nous avons un objectif: gagner les âmes pour le Seigneur, kotombola Jésus Christ, bitumba ekozala te. Mais aujourd'hui, le plus grand combat, c'est quand on veut se faire voir grand. Bapasteur bazolinga ngai nazala monene koleka bato nyonso. Nakomona ke awa mpe papa na biso Denis, ntango après matanga, nazongisi yo nanu, parce que tosoli makambo ya Betel, ndenge alobaki ke bameme tête oyo mpe baye na matanga, baza mpe kaka bameme tête oyo ntango Eliane abimisaki baventure na ye, bango nde balingai badéstabiliser pasteur Moïse. Image wana mpe na ndenge ya matanga eclôturé, yo en tant que frère dans l'église, okoki oloba nini mpona basali na Nzambe? Parce que grand pasteur na petit pasteur, c'est très mal, c'est très mal, parce que Eli jour alobaka que Seigneur, natikali ngai moko seul prophète na yo, ngai moko prophète na yo. Nzambe ayebisaka ye: Eli, je réserve encore plus de 700 prophètes na réserve. C'est pour dire que Nzambe alingaka te moto atelema miloba ke moi je suis déjà. Quand toi tu t'es fait grand, Dieu te fait voir que tu es trop petit encore, à part yo nabombi bato ebele. Na parfois oke na bibembe, voire na matanga, bato bazolela, miziki ezobeta, mais soki olingi kaka olala, okomona boye esubi, okangi makolo, bandi koluka, on dirait ndoki: nakende wapi, Nzambe na ngai? Ntina matanga. Ntina matanga, papa. To soki okangi ka miso moke. Nayebi J'ai te. continué avec l'humiliation comme ça Nayebi jusqu'au te, papa. deuil. Imaginez-vous, nous sommes au deuil, il y a des pleurs de l'autre côté, de la musique de l'autre côté. Il suffisait tout simplement que je somnole un peu et finalement tu fais pipi aux habits. Voire na service nasala na réanimation, tolalaka te. Et même Mais au service de olali boye réanimation. Mokie osutuka boye na bilamba pembe, masumba ebimi: Nzambe, nasala nini? Oke na douche, obandi kobatama lokola ndoki. Nga nalobi: Nzambe, si c'est comme ça, so nalingi naya kosala garde, nalataka Pampers, mpo moye ezalaki lisusu te. Ah oui! Lelo na Kinshasa ezali possible mpe facile ya kozwa bourse d'étude mpo na kokende kotanga ya ofele partout oyo olingi na monde, grâce ya bandeko ya agence de voyage Eric Travel, numéro 1 na masolo ya voyage awa na RDC. Bakosa yo te, moko te na terrain oyo ezali kokumbama epai ya ADG Eric Mwamba Nzambe, mpe numéro 1 na masolo ya prise en charge awa na RDC. Papa, mama, ndeko ya Kinshasa mpe ya Brazzaville, tala: ozali na mwana oyo azali diplômé mpe olingi akende kotanga na mikili ya poto, opportunité yango oyo epesameli bino. Agence de voyage Eric Travel ememeli bino babourse d'étude ebele mpo na kokende kotanga lokola na mboka ya Chypre oyo ezali pays d'Europe. Na 1900 $ ya pamba, oza mobimba na bourse d'étude complète oyo badémarche ezali kaka kosala 5 jours ya pamba, mpe bazali kobeta yango dada, okei kotanga ya ofele pendant cycle mobimba na bauniversité ya minene ya mboka ya Chypre. Bana Kinshasa, bana Brazzaville, tofongoli masolo ya babourse d'étude. Donc eza possible lelo ozwa bourse ya Chypre oyo eza na 1900 $. Tosaleli yo badépense nyonso, badémarche nyonso. Donc tosaleli yo du début jusqu'à la fin, ozwi visa avec la possibilité ya kodefa billet en crédit. Famille d'accueil déjà tobanda yango kala, tokoti sikoyo na Chypre. Donc famille d'accueil eza mobimba, toyambi yo à partir ya aéroport, tologe yo, makambo nyonso. Bino baétudiant, bino baye nyonso bosilisi, bozwi diplôme d'état année oyo. Et à ne pas oublier, bino bato boza na difficulté ya passeport, tolobaki yango déjà depuis 2019. Donc eza possible na baagence Eric Travel nyonso, na bacyber café Eric, ozwa passeport ya nyongo. Ofuti 50 $, tosaleli yo passeport, oyo etikali ozopesa yango maleme maleme. Surtout bino mpe bato borêvaka kobeta DV loterie, donc boya déjà kodefa passeport mpo boprofite na baoffre oyo. Donc toza wana mpona koservir bino. Okanisi esili te? Babourse d'étude ezali mpe mpo na bamboka ya Canada, États-Unis d'Amérique, na France, na Tunisie mpe na bamboka misusu. Oza mobimba na prix mangondo oyo. Mpe soki ozali na billet te, agence de voyage Eric Travel ekopesa yo billet ya niongo, logement, encadrement mpe orientation mpo na bino baétudiant soki okomi na destination. Mpe entrée express Canada na 5 $ ya pamba. Oza mobimba, baresultat sur place. Adresse: okokuta biso na Limete, 11e rue industrielle, leka INPP, na commune ya Masina, quartier Sans Fil, en face ya robot roulage oyo ezwami na Kimbuta. Na Matonge, na commune ya Kalamu, tozali non loin ya maison communale ya Kalamu mpe na rond point Kintambo magasin. Okokuta biso entre Facebook na WhatsApp. Oza mobimba na agence de voyage Eric Travel. Voyage na facilité mpo lobi na yo eleka lelo, boye te. La Jaqueta Women's Blazers. Faites de choix responsables, audacieux pour être élégante et stylée en choisissant la qualité. Femme, notre marque de blazer, la Jaqueta, renforce votre confiance en vous-même. Désormais, vous marchez avec assurance. Choper les dernières tendances avec notre ligne des vêtements qui propose aux femmes un vestiaire de vêtements beaux, durables et accessibles. Passez vos commandes sur WhatsApp, Facebook, Instagram ou encore sur notre site web et nous vous livrons partout dans le monde. La Jaqueta, c'est la qualité des tissus, de confection et des services. La Jaqueta Women Blazers, le meilleur de femmes. Capage Télévision, bienvenue na ndako na biso. Tolingaka bino mingi, toyambaka plus bato, todécortikaka la bonne nouvelle. Soki mpe baactualité ezali, tosololaka na bafrère, na bapasteur na biso oyo bayaka na plateau na biso ya Capage Télévision. En tout cas, merci na La Jaqueta. Veste ya La Jaqueta na tieka ya likolo. Bango nyonso balingi base procurer veste ya La Jaqueta, azalaka na Afrique du Sud. Bomonaki émission tosalaki na ye. Bocontacte nga na kolakisa bino La Jaqueta. Tobetika La Jaqueta na Facebook, ekobima. Merci na bapartenaire nyonso, bato nyonso balingaka Capage Télévision. En tout cas, on est de cœur avec vous. Tozala kaka même moral mpo to évolue kitoko. Merci mpe na bapartenaire nyonso oyo bazotenir biso compagnie. Boza ebele, bolandaka biso, bozalaka na biso. En tout cas, Nzambe ya lola abosana bino te, acontinue kopambola bino ebele ebele. En tout cas, toza na frère Gédéon awa e tokotuna ye mwa évolution, parce que kuna epa papa Kabundu Alesi eza kaka témoignage, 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 mais tokoévolue na baactualité ebele ebele. Bonjour et bienvenue, papa Gédéon Boyekala. Merci Cynthia. Bonjour à tous qui nous regardent, oui. Yo ozalaki te, non? Ouais. Kasi nga mpe nabengaki yo. Kasi yo ozalaki te. Lokola moto azalaki te nde bato bakotuna ozalaki wapi, boni elekaki ndenge nini. Boni évolution ya église e boni ndenge yo mozomona baéglise de réveil mikolo, ça va? Ouais, ça va. Église ezalaka seulement, naloba yango chaque fois, mosala Nzambe eza na particularité ebele. Na mosala Nzambe eza bato Nzambe abengi, eza bato Nzambe. À choisir, eza bato Nzambe aétablir, eza bato batangi théologie, eza bato bacréer cop. C'est-à-dire mosala Nzambe ezala bongo, mais ya malongo eza bango nyonso bateyaka Jésus Christ. Amen. Quel que soit ndenge moto akoteli yango, mais soki azoteya Jésus Christ comme dénominateur commun, c'est très bien. Tomonaka évolution ya bacorps pastoral ezalaka mwa ja pembeni ya baeglise oyo. La mosusu tokomona, la mosusu ndeti matanga ezalaki wana ya papa na biso Moïse, tokomona bato mosusu baye, bato mosusu baye te. Bapasteur oyo, bagrand pasteur, nayebi te, bapetit pasteur mpe bazalaka, nayebi te. Corporation ya bapasteur ezalaka établi ndenge nini? Bon, bah, malheureusement, moi je travaille avec le pasteur Walesa. Akotaka vraiment babiloko wana te. Ke ya baréunion, ke ya mikonzi na biso Dodo Kamba, ke ya ba Te, asala yango te. Akotaka te. Ye, lui, il est pasteur établi par Dieu. Ce que l'intéresse eza mosala Nzambe azosala. Omoni, à force ya kokutanaka trop na baréunion, kosololaka, poison ezalaka. Aujourd'hui, on parle de pasteurs qui s'empoisonnent entre eux, les pasteurs batraître entre bango, bapasteur bazoleka na batélévision, bazofinga na lelo. C'est le pasteur, ça fait très mal. C'est pourquoi nayebi soki na mosala Nzambe eza na bato Nzambe aponi, bato oyo baye cop, bato oyo mpena Nzambe sikoyo établir mpe, mpo eza moto mosusu Dieu t'a choisi. Amoni au milieu ya bato na monde ya mabe, mais Dieu te choisi que toi, tu vas me servir. Il y a aussi des gens établis, ndenge aloba na Josué: avant que mama no azwa nzemi na yo, nayebaki yo déjà. Na kati ya libumu. Na kati ya libumu ya mama na bino, ngai nayebaki yo déjà. C'est-à-dire des personnes que Dieu établit, apesi ye charge. Nde bapasteur Walesa, si commence à se mettre réunion, balobi koyeba parce que grand pasteur na petit pasteur, c'est très mal, c'est très mal, parce que Eli jour alobaka que Seigneur, natikali ngai moko seul prophète na yo, ngai moko prophète na yo. Nzambe ayebisaka ye: Eli, je réserve encore plus de 700 prophètes na réserve. C'est pour dire que Nzambe alingaka te moto atelema miloba ke moi je suis déjà. Quand toi tu t'es fait grand, Dieu te fait voir que tu es trop petit encore. À part yo, nabombi bato ebele. Nzambe moto aloba: soki no boye okumisa ngai, mabange otelemi okumisa ngai. C'est-à-dire corporation, réunion, bato baza oyo bayebi ke basala cop, oyo bayebi ke, bon, je n'ai pas trop choqué les gens aujourd'hui. C'est un peu ça. Oshoka ebele lelo. Ouais, par moment makambo nalobaka eyaka kaka, bato bayokaka mabe. Ezongela kombo baretour. Ouais, ezoka oh, baretour eyaka ti eyaka makasi, eyaka. Omoni mwa babengi yo, omoni babengi yo, omoni nzela oyoka tokosala boye yo. On comprend facilement que soki bato nyonso bakomprenaka mosala ya Nzambe, objectif ezala moko, kogagner baâme. Bitumba ekozala te. Soki biso nyonso, ata awa église eza lopango elandi, église ezali, mais tous nous avons un objectif: gagner les âmes pour le Seigneur, kotombola Jésus Christ, bitumba ezala te. Mais aujourd'hui, le plus grand combat, c'est quand on veut se faire voir grand. Bapasteur bazolinga ngai nazala monene koleka bato nyonso. C'est pourquoi bitumba eza makasi, c'est pourquoi koyinana ezali, c'est pourquoi on reçoit le message d'attaque. Mpona nini kaka Walesa? Or biso oyo tozalaka na pasteur Walesa, tomonaka que certes aza motu, c'est un père de famille, mais biloko ebele oyo totalaka na télévision bapasteur basalaka, ye asalaka yango te. Kaka motu amipesaka na discipline, ça c'est une discipline personnelle. Ye asalaka babase. Babase nde bato bacréelaka ye. Livre 10 000. Omoni, babase eza bato bacréelaka ye. Bacréele ndeni? Bien, livre ya So ye akei, asimbi makolo ya papa na biso akufaki wana, abiki mpe te, akufi. Ah. Non, mais l'amour existe, non? L'amour existe. Jésus Christ kutu oyo biso nyonso tofukamelaka akufaka, mais ye asekaka mpona kolakisa biso que il était différent de nous. L'amour existe. Le patriarche, l'apôtre Mbiye Moulaya, soki pasteur Walesa asombaka, bon, c'était même pas le pasteur Walesa, sa femme, maman Jeanne, asombaki livre na 10 000 $ te mpona kolakisaka aza na mbongo ebele, mais mpona kohonorer. Pour elle, elle comprenait que ce papa a fait un grand travail de Dieu, il a fait l'œuvre de Dieu na motema moko. Il y a des hommes de Dieu, ntina ndenge papa oyo azokufa boye, batanga ye na mabe te. Hein? Ndenge ovandaka boye, osali émission, débat ebimi, lisolo ebimi. Sikoyo bapapa neti baapôtre Mbiye oyo, bawalesa babimaka, Mbiye aza lokola basource, bawalesa babimelaka kuna. Peut-être bato bayebi te. Ouais, pasteur Walesa aza ressortissant ya communauté Bethel. Babimaka na Cité Bethel, bakenda na Sec. C'est la grande communauté ekabwanaka na Cité Bethel. Bango ba se révolta. Non, ba se révolta te, ba se baboya Mbiye ntango abandaki. Administration, mwa badiscussion administration. Ntango baboyaka. Na discussion administrative. À l'époque, wale c'était frère. À l'époque, wale sa frère comme tout autre frère à l'église, mais babimaka na Bethel, bakenda kosala Centre d'évangélisation charismatique. C'est une grande communauté aujourd'hui partout dans le monde. Nde bakenda bongo na père spirituel na ye, docteur Symphorien Kabamba Tshunza. Bakenda bongo, esili, mais baza baressortissant ya Bethel. La femme ya pasteur Walesa, maman Angèle, a été encadrée par l'apôtre Emmanuel Mbi à 14, à 12 ans déjà. À 12 ans azalaka encadré na papa oyo auti okufa. Bazalaka encadré, azwa formation ya makambo ya Nzambe epa na ye. Parce que ndenge bakuta, omoni eza batanga ndenge bakutani wana, motu na moto aza na eloko aye kosala. Mpo na pasteur Walesa na mwasi na ye, bango bakendaki kohonorer mémoire ya motu oyo alakisa bango Jésus Christ, motu oyo ateyaka bango Jésus Christ. Baza bana mike, bakendaki kohonorer. Ce que lere bakomi, bakuti ke atikaki balivre. Parce que bazoteka livre wana na 1000 $. Pasteur Walesa asomaki na 1000 $, prix oyo babandi oteka. Mais mwasi na ye amoni, mais c'est papa a beaucoup fait, elle voulait faire quelque chose de grand selon elle. Nde alobi na kosomba yango na 10 000, oyo ya 250 asomi na 5 000, asomi mpe bato 400 livre. Papa Gédéon, na sur na église na bino, bato ya pasi baza ebele te? Bato ya pasi bazala partout. Po bowa kosumukisa bato. Non, bato ya pasi bazala partout. Po bino bociblaka bato ya kokabela. Non. Na baplace oyo ke mbongo efo ebima. Non, baciblaka bato te. Bato ya pasi baza partout. Bapasteur patron. Non, biso tozala bapasteur patron te. Tolesaka pasteur patron te? Te. Ah. Dieu l'a béni seulement. Ne fait pas, il ne peut pas aujourd'hui que tout à tout que na ngai na pasteur patron. Soki mpo na bongo neti lelo, ce matin je le vis à l'église, garçon moko aya, alobi: "O Nzambe alotisi ngai, ayebisi ngai ke nabanda kofuta yo 50 $ par mois." Nalobi, amoni moto yango mpe aza nango mpe te. Ayebisi: "Kasi futanga mwa oyo." Alobi: "Papa, naza nango te, mais naloti bongo, nayebi te nakozwa yango wapi." Asambeleli, ayebisi Nzambe wana apeso mosala mpo banda kofutanga yo na ndenge na kokota na mabele, na kobanda koliaka mbongo na yo. Soki naboyi koliaka, ngai naza na ebele, Nzambe akopambola te. Tu vois, c'est pour dire que aza pasteur patron. Nakomona ke awa mpe papa na biso Denis, ntango après matanga, nazongisi yo nanu parce que tosoli makambo ya Betel, ndenge alobaki ke bameme tête oyo mpe baye na matanga baza mpe kaka bameme tête oyo ntango Eliane abimisaki baventure na ye, bango nde balingai badéstabiliser pasteur Moïse. Image wana mpe na ndenge ya matanga eclôturé, yo en tant que frère dans l'église, okoki oloba nini mpona basali na Nzambe? Non, omoni, prophète Denis Lesi, bonjour Mvuluzi. Quelque part mpe Moïse mbi efo aza na keba keba. Ouais, même Moïse, non, ayebi mpe, ayebi ti ayambi bango nyonso wana, ayebi ke parmi bango eza bamosusu bapesa bango pour la première fois. Baboya kotangisa mpe Bible, baboya mpe kolakisa ye. Non, kotangisa Bible yango, nayebisaki yo, il y a des gens établis par Dieu, choisis par Dieu. J'ai suivi le témoignage pendant les cultes na matanga, témoignage ya Moïse Mbiye. Nayoki genre ya bato oyo Nzambe aponaka. Balobi ye ndenge aza na offrande ya papa na ye, ntango amani azala na zemi wana, eza mwana nga kosalela yo. Alobaki: "Zemi oyo, mwana oyo akobima, eza offrande nazopesa na Nzambe par rapport ya mosala nasalaka." Aujourd'hui nde Moïse Mbiye, quelque soit elobamaka na makambo ya bonzambe, mambo yaki ebele. Ebele, si. Ouais, makambo yaki ebele. Akokola mpe na kiye abi mpo nazala grand, nakota na gauche mpo nazala grand, mpo na conquérir, nakota na droite mpo na conquérir. Ekomaka, mais voir que il n'est pas le fils aîné, mais aujourd'hui représentant ya communauté, les gens choisis, c'est une personne choisie par Dieu. Amen. Siko ndenge aza wana na bato nyonso bayaki ti bapasteur wana, ayebi bango. Cynthia ayebi ke papa oyo aloba mabe mpo na nga, papa oyo alingaka ngai te, papa oyo tozalaka ne bien te, mais eza matanga, ayambi bango nyonso. Ça fait mal. C'est pourquoi par moment Denis Lesi aza mama moko abimisaka bato monaka mabe. Ouais, eza solo, bato monaka mabe kaka mpo aza pasteur. Koma aza tantôt akoti mambo awera, tantôt ake répétition ya boye, warrior ye moko wana esumaka bapasteur. Or il ne faut pas seulement suivre Denis Lesi na esprit ya buzz, faut aussi prendre en considération certaines choses qui sortent de sa bouche. Na ndenge alobaki mami misama wana, deuxième mwana. Ça peut être vrai aussi, ça peut être vrai aussi. Il ne faut pas toujours négliger. Ça peut être vrai aussi, je n'ai pas confirmé. Mais ye moto abimisi yango. Oyebi, Denis Lessie, nasepeli ne dernièrement. Et puis un conseil na bato bazala proche ya bapasteur. Par moment oyo neti ndenge olobi, pasteur walesaka ya babese, nayebi so eza makambo asalaka te, tomonaka ebimaka ndenge makambo ya mama Ndunda ebima awa. Ozoluka combien? Ye te moto aluka yango, esalemaka na janvier, baye kobimisa yango soki na septembre. Tu vois, c'est bato bacréele, bato bacréer bamakambo wana. Denis Lessie abimisi likambo dernièrement ya mambo ya mouchoir par exemple, oyo nasepelaki analyse na ye. Asali analyse, alobi ndenge matanga wana elekaki, eloko mo nasepelaki nango te, namoni bapangisaki Moïse Mbiye na mouchoir par un autre pasteur et puis azongisaki yango na poche, nasepelaki te. Mais ça créait des problèmes. J'ai vu une personne oyo aleki na télévision, alobi qu'il était proche ya Mais wana pasteur. Mpe eza mabe ti. Eh, opangusa moninga J'ai vu une mouchoir. personne, j'ai regardé l'émission. Je parlais même avec Vincent Louise. Bonjour à toi, mon ami. Moto ayambaki ye. Aleki non, pasteur na biso asalelaka mouchoir te, asalelaka bapapier mouchoir, attaqué Denis Lessie, c'est un menteur, aza boye, aza boye. Mais lobi nango Denis Lessie aye na télévision na vidéo wana, pasteur apangusi mouchoir. Tu vois que la Bible dit, avant de parler, il faut tourner la langue cette fois. Quand tu parles, ndenge na ye boye, je parle, c'est-à-dire, j'ai d'ailleurs un pasteur Walesa, j'engage le pasteur Walesa. Et je dois contrôler ce que je dis. Po aza mutu. Hormis aspect spirituel, aza mutu ayokaka nzala, aliaka, aza na bana, abota. Ayokaka mpe abi chemise nayoki yango kaka, nakota na change, alata polo. Aza mutu. Ne faut pas que kolinga ko tomemaka ba pasteur te neti aza Nzambe, akosala likambo wana te. Et tu vois aujourd'hui comment ça fait. Mais bato ta mosusu bataka Denis Lessie, bafinga ye, yo olobi pasteur autilisaka Totikaki mouchoir te. te. Mais en réalité, la vérité ye kobima, video eza pasteur apangisaki ya solo le frère Moïse Mbiye na mouchoir. Ok, bon, tozwaka pasta na ba deux sens quoi. Ouais, makambo pasteur non, ngai nazolinga te na deux sens. Aza mokolo, c'est un père un responsable, non, makambo Ayebi makambo alobaka. Ouais, il faut seulement prendre en considération. Voilà. Mais kovérifier ce que yango, mais commencer directement à les tutoyer, à l'insulter, les traiter d'un aventurier, non, c'est pas bon. Il faut d'abord prendre en considération, ah, comment pasteur Alobi boye ndenge nini? Ouais, mais to vérifier nano. C'est ça, po azobeta mpe bandika ya solo. Merci en tout cas na baoyo nyonso bazolanda biso. Moto moko akobelinga mama Kapashi, namoni olingaka pasta Denis te. Nakolinga ye te na ndenge nini? Pasta na biso, mais nga sikoyo so pasta komi déjà wario, ekomanga mosusu moyen alekisa ye na nzela ya bakristo, ebetisa bato mosusu mabaku. Mais alekaka déjà pasta mai, déjà totalaki biso nyonso kuna, esalaka déjà bien, mais rien à voir. En tout cas aza moto na Nzambe ya biso nyonso. Puis pasta kabaka, so osali na émission, osepela, pasta déjà kabaka. En tout cas merci na baoyo nyonso bazolanda biso. En tout cas toza vraiment attentif na makambo tozoloba. Et pourquoi tokabaka kaka na bacaméra? Pourquoi? Non, tokabaka na caméra te. Omoni pasteur wana Kabundu Alesa, soki ovandi na ye bo toute la journée, ovandi na ye na ndako na ye, obi otamboli nini, ntango mosu oyokele mawa. Bato bayebi, bato ebele ya poto bazotala biso, bayaka oyo bavandaka, oyo bayaka bavandi, baye kovandisa ata na ndako, me bamonaka ke c'est sa Un vie. Libéral quoi. Ouais, c'est un homme libéral. Mais seulement, bamambo ebele esalema en église, eza c'est nos cultes sont diffusés en direct. Direct. Les cultes sont diffusés en direct na chaîne YouTube, na ba Facebook et puis na télévision ya pasteur Walesa. Les cultes passent comme ça. Eh, likambo moko esalemi, akoloba nini? Cynthia na biso, mitia na place na ye, tiaka yo moto ozoteya, Nzambe atali so motu moko aza na pasi wana, ou bien motu moko aye, po ekomaka ata omoni motu moko aye liboso, aye kopesa ye offrande. Boni opesi ngo offrande, osalaka nini? Otandi mbala moko. Mbala moko. Nga na Kapash TV eza no inachevé, baplateau bakiti so todefaki. Temaya neti yo boye, ata olobi ndenge nini, akopia. Oh, apiaka te de. Yo Nzambe apambola de. Te, eh, fa babakisa o. Ah, kasi loba na Nzambe abakisa. Eh, te, pasteur Abdalesa abakisa. Omoi soki eza na bato mosusu oyo yo oza boye, banda botama tikala osimba 50 $ te. Tomonango dernièrement, pasteur azoteya, abimi libanda, azoteya libanda, bato baza, amoni mwana mwasi moko na pota na lokolo, ye abengi ye mpo asambele mpo na pota lokolo ya ovimba pota. Ayebisi sœur landanga na kati, ayebisi bato ya sécurité bamema ye. Lere bakoti na sœur wana na église, atali ye, alobi: "Osalaka nini?" Amoni eda ya suki sali te, bilamba mabe. Alobi: "Natekaka mai, mai ya bouteille te, ya sachet." Moto atekaka mai ya sachet, Cynthia, akozala na capital ya combien? Ba 10 $. 10 dollars. Ba 5 $. Akoso bongo. 5 eza dollars. 2000 francs. Azala capital ya 2000 francs congolais. 2000 oyo ta mosusu otiaka ata crédit ya 2000 francs te. Or que 2000 wana sikoyo nde alielaka journée mobimba. Asombi mai, po mai wana ezala 50 francs. So asombi ya 2000 francs, eza ebele. Place basombaka na ta mosusu, bakenda kosomba 3 sachet 50 francs. Ayo ateka sikoyo moko 50. Moto abongo banda botama, tikala osimba biya $20 te. Pasteur ayebisi yo, tikala osimba abi ndenge oza boye, osi osimba mbongo combien na vie? C'est en plein culte, bazosolola sikoyo, bakata caméra wana, bazosolola. Sere wana ayebisi ye: "Papa, nasi nasimba 20 000 francs ya bwaka carte." 20 000 francs, c'est ça le grand montant que cette fille là a déjà touché dans sa vie. Pasteur abengi malamu. Bapesi maladi suna. Mais je te dis, olalaka wapi? Or alalaka en église d'un grand pasteur aussi de ce pays. Alalaka en église wana na Kabambara, alalaka kuna. Nalalaka na ngaka na église wana na ntongo, na lamuki, naketeka mai. Mais jour wana ayoki molimo etindi yaki esameli pa pasteur Walesa. Abi lelo na oke pa pasteur Walesa. Akuta mpe na libaku mbango. Pasteur ayebisi ye: "Nazokabelo $1000." Aza na mwana, tuni oboti ndenge nini? Abi mibali kaka bakosaka biso. Seke ndenge bato nyonso na place na bango cope, balingana mpe place ya cope. Kasi na cope na bango ya mai mpe mpe na mutu moko mpe, ata mutu mo sirere moko mpe wana balingani. Pasteur abi: "Nazokabelo $1000." Mpo na moto abongo, atuni: "$1000 nazopesa oyo, osala nango nini?" Abi: "Pasteur, nakoluka ndako oyo etikali, nabongisa nzoto." C'est pour dire que c'est une femme, elle a aussi besoin d'être comme Cynthia, mais elle ne sait pas par où commencer. Moto abongo bateyaka ye te wana, baokata caméra te, parce que esalemi en plein culte. L'homme de Dieu wana, eza Saint Esprit atindi pasteur Walesa apambola mama wana te. Wana eza bolingo, mpo soki kopambola, elinga apambola mbongo ebele. Mais soki apesi $1000 seulement, c'est l'amour. Elle a compris que j'ai des enfants chez moi, bana nanga baza mituka, batambola, bachange mituka, bakenda poto ndenge balingi, mais voilà cette fille. C'est ça. Akabeli $1000. Ça, ce sont des gestes à encourager. Asali mpo caméra epeseni. Cette femme là, place akei na $1000 na ye wana, soki oyebisi ya pasteur Walesa apesi yo mbongo mpo nani afilme yo, akobeta mbatata mpo botika ye na capital ya 2000 francs. C'est ça. Obligé, il faut changer cop. Vraiment, tomoni mama mosusu aye kotémoigner. Tozwa témoignage avant tozonga epa na yo. Frère Gédéon, tu réponds vraiment très très bien aux Merci. analyses. En tout cas, merci na passage no na Capage Télévision. Tozwa nanu mama wana asali mama ya quarantaine, asubaka na Banda mbeto. Botama, asubaka. Asubaka na ndako. Cynthia asubaka na ndako banda abotama. Abali te, aboti te. Abota, abala nde te, parce que Na basituation wana, mais so adécouvrir. Bokolingana na moi siko ntango ozokezona, ekomi epa na yo, ntango olala, okosuba na mbeto. Un jour omoni koki kosuba mosusu, esengaka ata par semaine osubaka ata deux fois. Mobali akosupporte. Donc amela mai te. Ouais, même la journée aza corps So médical. Alali. Aza corps médical dans un grand hôpital ici à Kinshasa. Soki na moi asala na réanimation, en plus eza mpasi balala. Soki na moi ameki konimba ata moke, asubi na bilamba na teni ya bamunganga na nzoto, alors akoti na douche. Asokoli. Ensuite le témoignage, omonaki elle pleure. Tozwa nao témoignage, tozwa nao témoignage na biso et puis tozonga nsima. Naza mutu nasambelaka awa te. Je suis quelqu'un qui ne prie pas ici. Et puis incrédule devant Nzambe ya Walesa. Et puis j'étais incrédule devant les dieux de Eza ya Walesa. koloba te. En tout cas, on ne peut pas en parler. Nabotami, nabandi kokola, moi je croyais que eza bomwana. 4 ans, 5 ans, 6 ans, bana mike babandi koloba: "Mwana oyo ya pembe asubaka, mwana oyo ya pembe asubaka." Nazalaki pembe makasi, naye kobeba na basusi. C'était depuis ma naissance, comme tous les autres enfants, pendant que j'ai grandissé, comme tous les autres enfants, il arrive au moment où il peut faire pipi aux habits. Moi, je croyais que c'était normal. Mais à un certain moment, tous les autres enfants ont commencé à me pointer du doigt. "Cette fille brune ici fait pipi aux habits. Cette fille brune ici fait pipi au lit." Et c'était comme ça. Toye kolongwa na 6e primaire, papa azalaki obligé atinda biso na Manyanga mpo toketangela, mpo tozalaki na Brazzaville. On était obligé ya kokota siko internat, bisika persécution, humiliation ekobanda na vie na ngai. Quelle humiliation! Nous Oh, étions à Jésus. Brazzaville et quand j'ai terminé mes études primaires, mon papa a décidé que je puisse intégrer l'internat. Et nous étions obligés de traverser vers Manyanga, vers l'internat. Et c'est là que la persécution a commencé dans ma vie. Et c'est là que j'ai commencé à vivre l'humiliation à l'internat. Moyen natambola bien eza te. Je Moyen n'avais pas nalala moyen na de bien mousse marcher. eza te. Je n'avais pas moyen Nazwi de dormir sur mbetu. la mousse. Nazwi etoko natoboli yango po soki nasubi masuba ekweya na se me banda kosimba kaka te dortoir ekoma kolumba solo ya masuba. Je pouvais dormir Oh, sur Jésus. une natte et j'étais Eh, maligne Shanghai. pour faire un trou au niveau Shanghai. du centre de la natte de telle sorte que lorsque je vais m'endormir et que je fais pipi et que les urines ne puissent pas se manifester sur la natte. Mais finalement, c'était toujours aperçu parce que au fil du temps, la natte a commencé à sentir l'odeur des pipis. Oh, Yesu. Souffrance elekaki. En tout cas, Douleur ezo ekomata. J'avais vraiment des Oh, douleurs, la Nzambe. souffrance. Yesu nasala nini? Âge ekopusana. J'avançais Mibali à mpe l'âge. babandi kos'approcher na ngai. Et finalement, les Oh, hommes ont commencé à s'intéresser à moi. Eza na famille moko ntango wana azalaki maire ya Brazzaville. Il y a une famille là qui était maire de Brazzaville. Azalaki na succès koleka même Lisuba moto azala na pouvoir. En tout cas, il avait des succès plus que Lissouba qui était au pouvoir à cette Famille période. na ye balobi mwana oyo tosepeli na ye faut tobala ye. Cette famille s'était réjouie de moi pour qu'on puisse m'épouser dans cette famille-là. Nga nalobi moyen eza te. Moi, j'avais dit que ce n'était pas impossible, Moi, c'était pas eza possible. te. Il n'y a pas moyen. Mwa mobali wana na bokasi na ya mobali abandi koluka nga na lolenge na ye. Ce garçon là-bas, avec sa vigueur d'un garçon, il a commencé à me rechercher comme tout garçon. Ntina ye kotomber na ye kozwa zemi na ye. Jusqu'au moment où je suis tombé et j'ai été enceinte de lui. Le temps nazwi zemi nga nalobi moyen ekosimba te mpo soki famille na nga bayoki basente nga na famille bakos'imposer nakɔta na famille mpo bango bazwa baavantage na nsima na nga. Moyen ezalaki te. Je me suis dit, c'est impossible que je puisse me marier dans cette famille. Lorsque ma famille apprendra que je suis enceinte de ce garçon, on voudra s'imposer pour qu'on puisse me marier seulement dans cette famille afin qu'ils tirent leurs avantages. En tout cas, c'est impossible. J'étais obligé ya kokima Brazzaville ya koloba mpe mobali asentanga te ya kopriver vie ya mwana même koyeba papa na ye te. J'étais obligé de fuir Brazzaville pour renier ce garçon-là qui m'avait enceinté, priver même mon garçon, mon fils, qu'il ne puisse même pas connaître son père. J'avais fui Brazzaville. Nake na mboka kosouffrir natiki bomengo likolo ya humiliation. Obanda kobanga nini sikoyo epa mobali? Nabanda kobanga soki na butu tolali na kosuba soki action wana esalami okosentir membre inférieur nyonso ekomi malili okomi kosentir on dirait incontinence nini kwa urinaire ata nameli mai nakosala banda 10 heures ti butu me kosalama kaka. Donc j'avais peur de telle sorte que lorsque je vais me marier à ces garçons-là, qu'ils puissent découvrir que j'ai fait pipi aux habits pendant la nuit. Parce que je pouvais me retenir de toutes les manières, depuis 6 heures jusqu'à 20 heures sans prendre de l'eau. Malgré ça, la nuit, je finirai toujours par faire pipi aux habits. Et c'est cette humiliation-là que j'ai refusée et que j'ai craignée chez ces garçons-là. Ezokontinue kaka bongo na parfois oke na bibembe voire na matanga bato bazolela miziki ezobeta me soki olingi kaka olala okomona boye esubi okangi makolo bandi koluka on dirait ndoki nakende wapi nzambe na ngai. Ntina matanga. Ntina matanga papa. J'ai To soki continué okangi avec, ka miso moke. Nayebi j'ai te. continué avec l'humiliation comme ça Nayebi te, jusqu'au papa. deuil. Imaginez-vous, nous sommes au deuil, il y a des pleurs de l'autre côté, de la musique de l'autre côté. Il suffisait tout simplement que je somnole un peu et finalement tu fais pipi aux habits. Voire na service nasala na réanimation tolalaka te. Et même me au service de olali boye réanimation. mokie osutuka boye na bilamba pembe masumba ebimi nzambe nasala nini oke na douche obandi kobatama lokola ndoki nga nalobi nzambe si c'est comme ça so nalingi naya kosala garde nalataka Pampers mpo moyen ezalaki lisusu te. Imaginez, je suis un corps médical, je travaille au service de réanimation. Et là, la nuit, il n'y a presque pas de sommeil. Mais il suffit tout simplement que tu somnoles tout simplement. Tu fais pipi aux habits, tu peux voir les blousons qui vont attacher. Et là, je peux me retrouver toute honteuse, je peux fuir même. Même dans les toilettes, dans la douche, je commence à pleurer. Et je me suis décidé que désormais, comme je viens ici au service, avant de venir faire la garde, je dois porter les pampers afin d'éviter ou d'empêcher les urines de sortir. Merci en tout cas pour le témoignage na biso wana. Eza pasi. Sorcellerie oyo evandaka na donc moto mosusu bazwi ye mpena ko bakomisi ye mpena hôtel ya sorcellerie. Oui, bato baza. Nous sommes là. Baproblème eza ebele, hein. Oui, Cynthia. Et par moment, lorsque nous regardons, moni moto moko avandi na télévision, afini mosala ya Nzambe oyo Nzambe aétablir, esalaka mpasi, parce que biso moto tozalaka na ye, toyebi basouffrance oyo bato bayaka nango, toyebi bapasi oyo bato bayaka nango epa na ye. Il y a quelques jours passés et vidéo moko oyo totambola, une fille banda botama lesbienne, ye akenda kosalisa baopération, ye de amona barègle te, bolimisanga mpona terme, amonaka yango lisusu te. Pendant 8 ans avivaka vie wana. Si tu la vois, tu ne peux pas Ondima te. Ondima te aza mwasi, mpo même mabele aza nango te. Bavanda na Allemagne. Mama na ye na congé, bayebisi ye tozokende na Congo. Mama na yebisi ye toki otika ngai pa pasteur Walesa na église. Ye ayebi neti aye visite. Soki otali mpena boye, ondima te que c'est une femme. Basambelela ye, bakuta badémon ebele, badélivra ye. Le temps venu. Oh, barègle na bango mpe ebungaka ya balesbienne so bakoti mpena na kati ya Bayebi baza biloko moko basalaka, règle ebimaka su te, le devenu vraiment un homme. Ouais, c'est ye asalisa mpena atikala bon pendant 6 ans amona règle te. Badélivre ye badémon, baesprit elobi basalaki ye bongo. Et du coup, pour la première fois alata liputa, alati yango na église na présence ya mama na ye. Amoni mama na ye, ayambi ye, aleli, auti kozonga, mais atikali na problème ya voix, mpona voix na échange akoma mpena yaya. Auti kozonga, auti osala témoignage il y a 2 semaines passées. Aye, alobi: "Pasteur Walesa, na ye sikoyo osamelelanga nazwa mobali, nako mpe na posa na bota na bala." Akomoluka mobali. Elle vit en Allemagne. Elle est rentrée fille, atie mpe bacouleur, bacrayon ndenge botiaka wana, amisali mwasi, batie image ne ya ya kala avant. Na sika. Ondima te, bato baleli. Tu vois comment est-ce que cet homme de Dieu azo aider bato? Parce que neti famille ya mama oyo bamona mwana bango vie na échange, parce que bamoni motu moko avandika mpo abanda kofinga pasteur Walesa. Omoni bato ebele bazwaka bamalédiction bongo, bato ebele. Mama oyo ya témoignage, asambela pas pasteur Walesa te, asambela encore dans une grande église ici. Ye moko alobi mama moko azalaki na bamoyen ebele, parce que témoignage ne eza molai, bato balandaki yango dimanche bayebi. Mama wana ayebi se komeka kutu kokende pa Walesa te. Tu sais comment elle a reçu sa délivrance? Comment? Alali, aloti, aloti pasteur Walesa wana. Elle a d'abord pleuré toute la nuit, abi: "Seigneur, quelle humiliation! À mon âge ici, nazosuba à tout moment." Soki bato baza na matanga, ye kolalisa bango na matanga, ye akosuba na matanga. Elle ne peut pas partir dans une veillée de prière, akosuba. C'est ça sa vie. Mais alali, aloti pasteur Walesa aye kosolola na ye, amemi bilamba ya pembe, aye azwi babilamba wana pembe, apesi ye. Bini badélivrance na bino mingi eza na kati ya bandoto, hein? Nzambe te mingi te badélivrance. Là où il y a l'esprit de Dieu, Nzambe atikalaka na système moko te. Na église wana, bapesaka bato mai te. Dieu n'est pas dans un système, Dieu est multisystème. Dieu opère na basens ebele. Quand tu vois une église, bayebi ke église wana référence na bango eza babetaka bato makofi, ngobia kuna batekaka mai, bato bamelaka mai. Ubia bino nde batindika. Ayo kuna batindikaka bato te. Dieu n'est pas dans un système. Dieu est multisystème. Koutiliser mai ezalaka mabe te, ça peut se faire une fois à une fois. Dieu peut parler à son serviteur: "Zwa mai, pesa ya mela." Et cette eau là prend directement la forme ya kisi. Amen. Moto ameli, abiki. Abiki, Mais soki ekomi neti église moko eza na Lubumbashi, ya bango bazalaka culte matinal boye, bosomba mai libanda te. Kala Boye kosomba kati. mai na église. Culte ya pokwa, bosomi mai. Soki na semaine 5 culte, 5 mai, 5 bouteille ya mai. Yo so omoni mutu, société oyo esalaka mai Eyaka déjà eye evandi kopesa wana. Te, bango nde baya te. Pasteur akende, aza actionnaire. Ah. Asombaka bamai na prix de gros ebele. Baya na Ateki ya na conteneur. détail. Eye etelemi wana, bakitisi bamai. Société basomela pasteur dip ya TXL, bapesa ye cadeau, babi: "Toteka mai na Congo, mais toteka boye te." C'est-à-dire Business. cope ya pasteur azosala yango na biso ebele, bakoti mpe na cope. C'est que Dieu n'est pas un système. Mama oyo alali, aloti pasteur Walesa. Lorsqu'elle s'est réveillée le matin, qu'est-ce qu'elle s'est dit? "Nafingaka ye déjà makasi, aza moto akisi, naboyaka ye. Nzambe otienga na confusion, soki eza mpo na ye na okoka te." Elle est allée voir bapasteur na bango. Ayebisi bango ke nalali na loti pasteur Walesa, or biso toboyaka ye. Bayebisi ye, on va le voir. Elle a vu le sœur, basœur ya biso ya catholique. Abinaki emona ata basœur, asololi na basœur: naloti pasteur wana, mais biso toboyaka ye. Abi yo ke emona kaka ye. Lorsque le venu, aye jour ya culte, ya prière, avandi mpe libanda wana na prière ti bazosambela, bazosambela, ayoki pasteur Walesa prêcher sur la femme qui était courbée. Alobi oyo mwasi asala soki 12 ans ya vie ya kozala courbée, mais moi je fais 41 ans d'humiliation. Toute ma vie nasubaka. Tu sais, bamama bazotala biso, oyebi mpasi ya soki peut-être eza makambo mosusu. Oyebi ke mama, bamama bayebi ke naza na bapériode na ngai, akobima te. Il y a d'autres mamans qui sont comme ça. Non, pendant ces périodes, elle ne sort pas, elle ne part pas au travail, elle ne fait rien, aza na badouleur. Mais sikoyo eza ya ke dès que il est nuit, masuba ebandi. C'est que ye, mpo na ye, azoyina butu. Or la nuit, elle est faite pour dormir. Ye siko moya alala. Bato ebele balala na butu te. Aloti bongo, akeyebisa bato l'air jusqu'à azwa na église, ayoki pasteur azoteya sur la femme qui était courbée. Ayoki courant, l'air bando osamela bino, ayoki courant na nzoto na nga, nabandi kolela. Elle n'a pas eu la chance de voir le pasteur Walesa. Culte esili, azongi na ndako, alali boye, masuba ekati. Un jour, abi oyo lelo nasubi te. 2 jours, trois, quatrième journée, ameki sikoyo, asali test na mai, ameli mai ebele na butu, ayoki, alali na sa pongi, ayoki masuba, asutuki, akei, akoti toilette, asubi, azongi, alali, masuba esili, nde aye kotémoigner. C'est-à-dire pasteur Walesa ayebi ye te, toyebi ye te. Elle-même a amené son témoignage, makambo Nzambe azosalela ye. Dieu agit, Cynthia, Dieu existe. Oza pour ou contre bato nyonso balobaka Nzambe ya motu boye, Nzambe ya motu boye, Nzambe ya motu boye? Nazala pour, nazala contre te. Naza pour. Chaque homme de Dieu ayebi ndenge nini akomi mosala Nzambe. Eza bato batraité alliance na Nzambe. Nzambe ya Walesa abikisanga, Nzambe ya Eza mabe te. Ebikisanga. Soki tolobi le Dieu d'Abraham, asambela ne Nzambe oyo osambela te? Voilà, c'est une belle question. Tosambelaka, tobelelaka Nzambe ya Isaac, le Dieu d'Isaac, le Dieu de Jacob, ozomona, le Dieu d'Abraham, parce que toyebi histoire, totangi, tozalaka te. So totangi Bible, bakomeli biso biloko oyo, baye baimpose biso eloko moko boye pa tobandi otanga yango. Balobi cette livre, cette Bible est inspirée par Dieu. Oyo nyonso ekomami kuna eza vrai. Seke totangi, tolobi aseke Nzambe atambola na Isaac, tobelela mpe le Dieu d'Isaac. Si un homme de Dieu a traité une alliance avec Dieu, une alliance vraie avec Dieu, et que yo ozosambela, ozoloba exemple Nzambe awalesa, c'est-à-dire alliance oyo Nzambe atraité na Walesa, quand Walesa n'est pas là, que c'est Dieu là de Walesa vient répondre à ma place, omoni. Mais si c'est un pasteur oyo atraité alliance na Nzambe te, aza ta mosusu moto akisi, nakomi na nkombo monene, mais bato baza Nzambe ya pasteur tel, c'est très dangereux. C'est pourquoi quand tu es avec un homme de Dieu, Bible ezoloba bokoyeba bavrai na bafaux na baœuvre na bango. Tout homme de Dieu a son comportement, tout vrai serviteur de Dieu. Ouais. Quand toi tu vis avec un pasteur, vidéo ya pasteur ebimi, asali kindumba, aza mutakala, ebimi, pouf, lobi na ntongo oye na église, oyebisi bato: "Eh, papa aza mpe mutu." C'est-à-dire tu sais que tu es dans le faux, mais tu défends. Bakangi pasteur na kisi, eh, pasteur makambo tabi, eh, bakoselaki ye. Tu sais, tu es conscient que tu es dans le faux, mais tu défends. Mais là, ça abeta devient malamu. du fanatisme. Yango bato ebele basala yango. Ouais, bato ebele bazala kosala yango. Non, yango nayebi so. Eh, bakotisaka mpe yo Gédéon osala yango. Non, je te dis, moi, pour vivre avec le pasteur Walesa, je conseille na bato, si tu veux vivre avec un homme de Dieu, la première des choses, tu es en face d'un serviteur de Dieu, landela ndenge azotambola. Soki atambola mabe, okimi. De deux, Eh. senga na Nzambe arévéler yo est ce que naza place ya mabe to ya malamu. C'est tout. Komi ozolala, oloti baninga bazolota pasteur neti ndeko wa oti Braza, tokomi na suka mitesili. Te faut bien na nsuti oye. Mais si ça na idéologie. Ndeko moko oti Braza, toyeba ye te, abela, azwa cancer na cerveau, c'est-à-dire bongo epola, ake na hôpital, le médecin ont déclaré l'échec. C'est une personne mourante. Bazongi nde na ndako, azongi, akomi kizengi, asubaka place moko, asala babesoin nyonso place moko, atangaka soi, ayebaka su bato te. Aloti mpe pasteur Walesa aye, docteur afongoli mutu, alongoli bacerveau nyonso epolaki wana, alongoli, azwi. Mabele acompose bongo mosusu, azongisi na mutu, azwi crâne, azongisi, atongi pa, ayebisi esili. Moto asutuki na pongi, moto azalaki zengi asutuki, abengi mwasi na ye, Mama Ester. Mwasi ayoki mobali na ngai na misala na kizengi na ngai na ndako deya ba 6 mois yango oyo noyoki. Babengi Mama Ester, aye, akuti mobali aza bien, avandi na position ya bien. Amituni: "Me naza boye ndenge nini na bacouches?" Bolukelanga nanu Walesa, aza na ndako awa. Nauti komona Walesa aye kosalanga opération. Dieu prend la forme de son serviteur. Oyo yango naloba autrefois, prophète Marcus, bonjour. Yango nalinga naloba, napesi prophète Marcus mbote. Peut-être akomprenanga mabe. Eza na bapasteur oyo bavivaka na vie ya masumu, eyebani avivaka na masumu, mais il est pasteur. Misu mpe avivaka nango na ndenge ya kuzu. Ouais, eza bamosusu mpe avivaka na ndenge ya kuzu. Or Dieu nous voit. C'est que kuzu eza mpo biso tomona yo te, mais mpo na Nzambe akeli likolo na mabele, azomona yo, ayebi koza moto avie ya mabe. Mais eza mpe na mosusu avandi, il s'est fait l'instrument, il a dit: "Seigneur, utilise-moi comme tu veux." C'est pourquoi Dieu prend la forme de Kabundu Walesa, ake guérir moto ya bato. Mais je te dis, c'est bien, nalinga ndenge osekaka boye, Cynthia. Ouais, Dieu prend la forme de Kabundu Walesa, akebikisa motu moko boye, famille na ye baza déjà dessus, basambelaka Nzambe, toza na kizengi na biso. Donc na minute oso, pasteur Kabundu Walesa abimeli motu, motu abanga te. Pasteur Kabundu Walesa abimelaka bato te, abimelaka bato te. Ona ndoto, mais eza omona ye. Je parle avec lui, tozosola nde, natuni ye. Yo pena olinga ke pasteur oza pena? Non, je suis vraiment à temps plein avec lui. Tosola ne. Yo no olota ye te? Nalingaka kuna lote te. Ah, mais bato mosusu nde balota nalote te, parce que ngai motu nazalaka na ye da, nabangaki makasi, namonaka ye motu normal te. Siko nayebi, chaque fois nazala na posa ndenge atielanga loboko na motu, esili. Nazala posa atielanga loboko na motu. Atielako mpe? Ouais, je travaille avec beaucoup de pasteurs. Bayebi, batikala kotielanga loboko na motu te. Je travaille comme business, ndenge ozosala boye. Je travaille avec de pasteurs beaucoup, net business yake tosali na biso journaliste na pasteur. Tosala, bandimi kutu bayesi: "Mais pasteur, yo otambola na Gédéon chaque jour, pourquoi kotaka église te?" Alobi: "Te, Gédéon aya wana Lubumbashi, aya mosala, aya kosambela te." Pasteur Walesa est mon papa, il est mon pasteur. C'est-à-dire j'ai des choses, naza mutu, mais je donne ma tête sur le pasteur Walesa. Merci en tout cas, frère Gédéon. On va continuer prochainement. Merci. Quelques salutations na balandi biso en tout cas. Ah, Cynthia Bazé. Merci pour l'invitation. Nalingi bango makasi. Nalingi bango makasi. Je ne saurais pas citer les noms de tout le monde. Ouais, je vous aime beaucoup. Vous êtes belé, Nzambe apambola bino place boza. Vous avez des problèmes, vous voulez entrer en contact, notre numéro est là. Le numéro est affiché, vous pouvez nous appeler. On entre en contact, tosololi na biso. Je ne saurais pas finir avec les gens qui sont très nombreux. Sinon, particulièrement, bonjour à l'évangéliste Claude Kabundu Walesa. Je lui dis merci pour la confiance. Ouais. Merci papa Gédéon, merci na balandeli biso vraiment. Bocommenter, bobenga ye soki ya reproche, remarque nyonso. En tout cas, papa Gédéon aza na mpona koyamba bino. Mpona lelo tosuki awa. Bosabonner massivement, boaimer, bopartager l'émission na biso. Que l'Éternel Dieu vous bénisse abondamment. Bye, à la prochaine. Barrivage eye. Mama zala bopeto, mwana mpe azala na bopeto na ye. Turo eza ya 2021, baâge nyonso na marque ye, babasket, basandales de 0 ati kosala na lombangu. Boya, boya, boya awa na marque nyonso ezali. Mama bongisa bana, oyo yango nde bokasi ya baparent. Mama eyebi bino nyonso. Chez MAM, pour une tenue tendance de saison qui donnera le ton à votre habillement, vous cherchez des costumes, chemises, pantalons, chaussures, des baskets, robes, sacs et autres accessoires de qualité, pas cher pour toute la famille. Découvrez notre collection. Notre adresse: avenue Kasa-Vubu, à Rekwado, dans la commune de Ngaliema. Pour tout contact, appelez-nous au +243. 81 07 58 832. +243 99 99 25 124. Au commercial Kinshasa. Oredeso est un complexe commercial qui dispose pour vous d'un flat hôtel ou mieux un sanctuaire tranquille, élégant et luxueux avec des chambres haut de gamme tout équipées où vous pouvez vous offrir un séjour confortable et relaxant. Notre restaurant vous propose une esquisse cuisine qui fait le bonheur de gourmands. Vous cherchez un endroit pour vos réunions ou conférences? Oredeso dispose d'une mini salle de réunion parfaitement équipée avec une capacité d'accueil qui répond à tout le besoin. Oredeso Commercial Kinshasa, c'est aussi une boutique de vêtements sur mesure au prix du prêt-à-porter pour une élégance sans compromis. Et notre agence fret et transfert d'argent vous propose un service rapide et de qualité défiant toute concurrence. Retrouvez-nous à Kinshasa au numéro A8 de l'avenue d'Ibaya, quartier Matongé dans la commune de Kalamou, derrière la maison de la Bible, et au numéro 44 de l'avenue Baumbu dans la commune de Matete. En Angola, martyr de Kifuangondo vers l'aéroport international de l'Angola. Et puis en France, 29 rue de Paris, 94 190 Villeneuve-Saint-Georges. Au réseau commercial Kinshasa, au service de tous. Capage TV. Capage TV.